Et pour pasteur, il y a un peu de bongo. Il y a déjà bien été parce que bango mo bazana basani nzambe et puis comme ce qui ngande ngine bakoki ko senga bakoki ko yebisanga makambo ba pasteur belé na likina ba église au moins dis déjà ceux qui babandi prière na ngai bazoy bisanga ka ko saint esprit lobi to bimana yo mana po milimo wana bima soko na zoy baté na sala ni na bakisi oto simaki nde ba condition o yo ne ba bana ko se biso to salela yango wana nde yango wana to zaki na shwade ki si o to simba ki kuna nde ba se ki mo simbi ki si ka kuna na Dubai ka kuna na Dubai Mbote nabino balobi bonjour bonsoir mbote nabino chers internautes ndé kaka na lobaka na bandela kabino ba ya biso bolanda kabiso partout na monde entier na chaîne nabino bolinga kamingi Chantal Monga TV Chantal Monga TV chaîne oyé na makambo kitoko chaîne oyé na makambo malonga chaîne oyé ko casser zéro base chaîne oyé ko détruire misala nyoso tout ya mabé na kati internet voilà Chantal Monga ndé makambo na profiter bo excusez nga na mwa koskosu na profiter na pese pembo te balobi maman na biso mère de mère Chantal Monga TV bambote na oyango yo voilà donc chers internautes ndeka na lobaka sans plus tarder toza rasima yango nga moyen ya kolobela bebele ezalite moyen ya kolobaloba mingi ezalite donc toza awa na plateau sango nini tomemeli bino sango o tomemeli bino eza sango moko na ebite na benga ngo sango ya esengo na benga ngo sango ya mawa na benga yango nini bref po na nga na moni eza témoignage tozana ser na biso awa na kotanga kombote par rapport alobi na tanga kombote mais bo mona ye akosolwa na bino bo comprendre nini oyo aeli na plateau na biso nini oyo aeli na chaîne na biso Chantal Monga TV tozana ye awa ye moko akoloba ako expliquer bino likambo aye nango na ebite na benga ngo confession na ebite na benga ngo témoignage na ebite na benga yango nini donc voilà comme na ebelo ko benga ngo te na kosepela mingi mingi ye moko aloba a partir ya maloba na ye a partir ya lisolo tokobeta na ye awa boko comprendre sujet boko comprendre likambo nini oyo ser na biso aye nango awa sans plus tarder mais na préféré na flasher bino mukie mais avant na flasher na koza l'ingrat te kande na lobana répétaka ya kopesa bambote na ba oyo yanga o basungaka nga oyo basutenaka nga balobi mon vieux ya kati balobi ya kati bientôt na za ya kosepela Bruno Lebika mokonza bambongo donc mbongo ndela la répand na vie na nga Bruno Lebika alobi petite sœur zala calme kalate okolia bambongo na nga voilà. À part ça, na beau sanité yaya de mon cœur, France ya tambwe moi na mère Serge Kasongo yaya moto Yves Kondi Balobi Arlette Kadima Julie Kadima Ornella Kadima Christelle Kadima ba famille na nga garde Kabeya Rythme Noana Beauty Tumono Brenda Kalombo Ange Kabongole ki moto Laetitia midi ya ba Laetitia Kamuleta donc wana ba base na ko bosa na bango te baza tellement ebele moyen na tanga bango nyo so ezate mais na pesi bino bambote patuka chama na bosa nyo te balobi leki ya kamika chama le mener voilà pona bao batikali boza toujours branché na Chantal Monga TV boko kama banga na bino eratakate au eratakate ya naza apo na bino naza grippe zo tungisana kosu donc moyen te mais na bino ko lekate na koki kolala pongite tant que na solo lina ba ebangate yango moni naza na plateau na nga so bo moi déjà na komi ko ningana boye na komo bonga ma boye donc c'est à dire match e bandi makambe bandi o toyela ka bino po SP Sabino po esunga bino na mabota po ebaksa un plus na mabota na bino na Chantal Monga to akaka na bêtise te to akaka na mambo zanga tina te to akaka na makambo oyo esunga ka batu na mabota to akaka na makambo oyo ebakisa ka un plus na mabota un plus ya mabete un plus ya malamu voilà na za jana invité na nga na otanga kombote komboto bombi me boko kaka mungongo boko kaka maloba na ebo eba iloko nini aeli awa bonjour maman bonjour santé bonne maman ki
Voilà, merci beaucoup, maman. Absolument santé. Moi, mon qui est habité, moi, mon qui est pourquoi. Naromekana, nous co flasher bino boye baki. Azam mutali kukuma. Babi, batama kukuma bazara na moi. Moi, cause à moi timide, puis bazara na moi, kokoso ya koloba moi mbangu. Donc, ya ko beta na eli solo na ya eli biso malembe, malembe, bo tenir ye rigarde. Eza li solo moko vraiment très, très important. Taka santé, za bete grippe moko na nango yo sakante na koskos. Na ko quand même ko loba bien te mena tant na yo ki na solo na e na lobi jamais na otika te fona lata fona yana solo la na ba ebanga basunga mama na biso tozane awa na za sibile mo boyo ki lobi santé moi muke tozo ko baka na eto ba pourquoi santé moi muke pourquoi azama lili malili boye donc esa histoire moko choquant bo découvrir yango kaka boza toujours branché na Chantal Monga TV mama santé moi muke muke muso eke muke musoso eke na ba problème na za nango Lenaye pour nazolango solution. Donc voilà, alobe azan mo ba problème aye po azolango solution. Je sais pas problème yango ezani ni mais de kanesa bino bino boza yanga ngana za ya bino chaîne bino Chantal Monga TV ezakana toujours pour nakoso. Ko solola na bino makamuni ezole kana na communauté congolaise. Bref, ngama ona me nazo me kan pe ko flasher bino parce que maman abso azana mo ba émotion, azan vraiment stressé, azana ba problème moko ezat très important. Voilà, ngama ona bonga mana me kan pe ko flasher bino après to zonga na e to za wana e Il y a des gens qui ont maman à l'icambo. Ils ont dit que maman a été pour la solution. Le problème est que maman a été pour la solution. Parmi. Pour la bimi sa bombe. Donc voilà, maman a été parmi ma fille. Aza parmi ma fille. Oyo bolim été pour la solution. Ils ont été pour la solution. Voilà. Maman Bissouza parmi ma fille Oyo, Bakendaka Dubaï. Donc voilà, Aza parmi ma fille Oyo, Bakendaka Dubaï. Ce n'est pas à la un peu rapide, Nabino. Aza parmi ma fille Oyo, Bomona qui n'a pas image. Na surbiso tout to mona ki yango mutarata e komona ngwa zate. Aza parmi ma fille Oyo, Bamene ko Bamelisara Bamboa, Banyaou. Disons, tout cause à clair, à Isa Santabou, au Bafio, au Bakenda à Dubaï, comme il s'est bambouana bania ou ma belle, ou qui a passé, quoi, par rapport sexuel, na bambouana bania ou, à sa parmi Bafio, au Bakenda Kosa, n'importe quoi na Dubaï, yekouta kota ki même li bala nanda, ou vraiment à Kati, nanda, ou bachéke, à Zala en couple, namboa. Donc voilà, les histoires à Eli Yango, wana, mais, Isa moua moulaï, ngana flashé bino kaboye ba azanani donc aza parmi batwana nde aluki biso alobiki non azana makambu ya osolana biso je sais pas azana makambu ya osolana biso il paraît azana kimia te toyebite kimia te ya nini comme tozana ye moko a na plateau ngana kolobate parce que ba question de yanga ba réponse ya ye comme aza sur place tozoko baka na ye toyeba pourquoi disolo nini memeli biso pourquoi azo luka solution bon mama toyoki olobi oye koluka biso po ozana likambo Oyo ezo tungisa yo oyo koluka solution likambango ezani. Likambango ezali ponde na zaboe na na zoko kalisusu te donc naza vraiment na kimia te nazali menacé donc naza na pungi te naza na donc naza na souci makasi nazota na nuvina ngai soki za ndenge nini po Donc na Dubai wana makambo to banaki ko sala bon na mona ki yango zaki normal tout comme zaki etaki vi moko zaki ya normal mais na ngamoko era na ekozonga na moni ke no ezali mba vi moko ya bien te yango na ina chaîne oyo pona bolukila nga solution de naza awana zali menacé spirituellement ba minele wana patotika nga kimia te donc bazola nga partout na za sosu na kimia te yango na ina chaîne na bino a po pour le kidanga solution déjà na tamboli presque na ba église ebele voilà malembe mama tozo ki malembe malembe toza biso pressé te parce que toza a po na yo ba le biso muninga a ye na likambo na ye ko confier bino il faut toujours bozo ngo na motema bo memela ye implice donc to ko ba na biso molo molo toza a po na yo donc ce qui te comprendre mama biso azali nde kana otiko expliquer bino azali ba fi o ba kenda ba nde ko ki Dubai bande ko kiko sa ba vie na Dubai ya romesa ba mbwa ba nyao mabele ya ko passer ba rapport sexuel na ba nyama na ba mbwa ba nyao
Donc ce te comprendre et bien azo sunga eko meka ko bandela parce que azara azarabi azarali kokuma akokaka vraiment ko lbaté surtout ne ngaza ba problème. Donc ce te comprendre bien aeko lukabiso te bité mama to benga yango oyeko confesser au tiki makambuana to ozaka na kacha makambuana mais ozo luka bat ba conseiller au poti katonde ni kote wana to comporte oyeko témoigner po otiki to zaka na kati wana. Na yeko témoigner po na za lisusu na besoin ya vie wana te déjà pe na limbi vie wana na za mutu na za pe mwasi il faut na bala na sala foyer mais na donc vie wana eza vie moko mabe yango na yepa na bino osunga ngai bo bola kisanga nzela soki moye za li solution po na ba pasteur rebelle na likina ba église au moins 10 déjà ceux qui babandi prière nangai basoye sanga kakoyo saint esprit lobi to bimana yo pour po milimo wana bima siko na zoye baté na sala nini ceux qui mutema mala mozali oya yebi on sali nzambi vraiment ya solo solo en tout cas atikangate asunganga ipo ngapena zo libiki na bika. Donc voilà en tout cas histoire oyo na yebite na lobande nini. Et ça histoire moko vraiment ya participer mawa ceux qui n'avaient pas participer mawa en tout cas faut beau comprendre na parce que maman na biso na si bino mo bozo kae aza clair azo lo bazo marcher ba moté donc selon ngane na comprendre azali na besoin ya lisungi na bino ba landi na biso ya Chantal Monga TV tant bino botala rabiso mingi mingi biso toye ba bino te bino nde bomona rabiso c'est que bino boye biso alors toye ba ke boza tellement ebelé place va toza ebele ya malamu bazanga raté ya mabé bazanga raté ya mayele bazanga raté ya bazo ba pe bazanga raté mais nabi ke na Chantal Monga TV bata mayele baza yango a résonna ka lobité na ndenge na yemoko atambol tambo na be église a meke un peu ko contacter obi di ba pasteur 10 déjà 10 mama di pasteur déjà voilà a donc a contacter déjà du pasteur otangi 5 koto otangi 5 koto osangi si ça fait 10 a juste solution té parce que ba pasteur ba ebisié qui avant ba kangola yé ce tokolo ba lingala avant ba kangola yé toké na français avant ba délivrer il faut bango pe ba lekana na nzela wana o ba nia una ba mbwa ba kotaki bango pe faut ba kota disons faut bango pe ba passer na rapport sexuel ndenge molimo lobi yango ekosunga e abika mais to ebité biso to ka bible lo ba moto abika kana kwanga te na lipa te na mike te kasi na liloba ya nzambe to ebité pourquoi pasteur ba pasteur na biso dis wana pourquoi solution bango ba moni po na bakango la serre po ba délivrer il faut toujours ba kende kokota nzelo ba nia una ba mbwa ba kota ki je sais pas donc serre na biso lobi azana besoin a changer a bon wana a bala pe lobi a bota po azala na kimia bref azana besoin ya délivrance yango ye koluka biso na Chantal Monga TV po ya biba ro balanda ka biso ba koki un peu ko sunga e ba lukele pasteur mais to silicite to zo ko bakaka na mama na biso to zo beta na kaka lisolo ya pasi oyo aye nango ebele ba boyi e ebele pe to mona ki to contacte ki oto yebi pe ba uta ka bisika wana to si bango vraiment boko tika vie te ba bi to ko tika te to tika ngo to kufa bisom to komi na mituka bisom to komi na bambongo bisom to komi ko kende parsi parla na bamboka tuto lingi to tika te mais quand même sœur na biso ye abi jamais eza vie ya mabe mama na ngai soki to moni to yoki nenga otsolo baki okoki lisusu te oza besoin otika makambo ngo bando osala ngo volontairement tu es qui kisi et bosimbi yango mema ki bino epousser bino bokoma na ba niveau wana tu es qui kaka posa ya mbongo bosepeli tango bo bimara na ba mbwa wana bafuta ka bino eza ki finalement zani tu es ka nyonso wana kisi na kati disons sentiment mo pe kaka ya msu ya mtu ye moka sepela bimana mbwa to eza ki vraiment ni meka un peu ko éclaircir so po yondo uti na mondo wana kisi nde dirija ki bino to sentiment nzoto eza ki ni mende to komona nde boza ba mbongo na moninga moko voiture ye nango na zo sentir ke ça va siko eza ki ni kisi nde pousa ki bino e pousa ka bino po yo de jo longwe e pousa ki yo to eza kaka vie normal osepelo bimana na mbwa et puis eza osoite eza surpris moka okuta ina batu moka mbongo ya ba ndibu kuna ba bite mama sala oyo bo biso to futo bo en tout cas ezala ki si nde etinda ki biso nde yango epesa na bakisi oto simba ki nde
ba condition oyo nde ba bandaki ko pesa biso to salela yango wana donc nde yango wana tozaki susu na choix te kisi oto simba ki kuna nde ba bisaki biso bo simbi kisi ka kuna na Dubai donc nde tokomaki ko sala makambo wana nde bandaki ko kende bongo tina tango oyo. Donc, ceux qui comprennent, maman, ils sont lobby qui est volonté n'était, ils ont qui pose ça sentiment en zotote, pour ce total n'a pas normal, nous t'avons vendu à Kaboete, à ce pays-là, mon almout, le col en bois. Hein? Et le bain en osser, n'a pas coco bicoté, le temps au bain de mon asco en bois au léca. Yo m'a retel le lobby, eh oh, chérie, n'a pas un bel n'a. Donc, quand ça est peut-être cause à sentiment, on a mouton la mouki, à ce pays-là, vite, n'a pas un mois en bois. Mais toi qui maman lobby qui est un sentiment, moutetinda qui était. Et Simba Simba, dans un premier temps, comment est-ce que Dubaï est normal? Normal. Vous avez une fille normale. Vous avez des affaires, vous avez des circuits, vous avez des dépôts, vous avez des dépôts, vous avez des dépôts, vous avez des commandes qui sont commandées. Vous avez des conditions qui sont payées. Mais avant, vous avez des Dubaï, vous avez des conditions qui sont payées. Vous avez des femmes d'affaires normales à partir de ce que vous avez des circuits qui sont payées. Nazaraki na kinaki pona sala ba affaire na somba ba marchandise na yango et tant on a komi kuna nde na kutani na mutu moko boye azalaka pe kuna nde ameminga na circuit wana et puis en akei nde to soluli na batu wana nde batu wana ba mibiso place moko boye to kinaki kuna nde par là to kotaki na maison moko wana kuna na Dubai nde to akiko simba bakisi nde to kotaki na ba condition nyoso wana. Donc voilà, chers internautes, na habité na lobanini, na habité na lobanini na problème oyo et comme le biso na mkoale loto satanda kitenga kutuna banda loba ah nzamba akabolingo makambo tozomono to bitete tosuka na ngwa ngala lobali lobana ngaba oyo ya nzambe ba komonana ba kotika vio parce que zo ça passe bazaba ndekona biso basi surtout baza ndeti maman na biso sœur na biso tozane aza vraiment congolaise kande to baka de père et de mère. En tout cas, gloire à Dieu, a préféré que l'on en dise là, a préféré que dénoncer ma cambo, pour aloukanae, délivrance nae, aloukalibi kinae, naza si boyoki alobike, aza ki ne femme d'affaires normale, avant de que ça ne ba faire ne normal, la probison se peut tout ça la ba faire. Nan mou mouke to zaranango, lobi, ah, naki Braza, naki Maroc, naki Lubumbashi, naki ko sa a faire. Nan mou, ya normal nzamba pesaki. Nde kabalobarake so te lilala malamu sika lilale pola lilale pola wana eko baby sa lilala ya malamu so to comprendre donc c'est en abiso akiko kutana nde na mutu oyo amemaki na circuit wana nazo répéter poza makamo très important to koleksa onka wawawati to zo ni atango cete nde ka to baka to zo insister na likambo yango po e sunga bino bo comprendre. À partir ya ba faire na kende ko sala nde akutani na mutu oyo amemie na circuit wana ya eba peut-être ba ko saka kaka makamuna ba mbwa ba pesi ba ngombongo nzoka nde ezaki il faut ba manana no ko simba kisi tanga simbi a les conditions siko ba pesa kande ba pesa kike il faut okoma ko bimana ba nyama nde akoma ko bimana ba nyama donc pona ko faire comprendre bino histoire ezali bongo. Donc mettre sous qui t'es aux oco baka capo esa histoire moko toko oké na ngomba moko wooti esa likam moko il faut que bête la ngo sete na bête ne pe baba na bête sete na phrase yo na insister po ekoki ko sunga pe ba o ba boyi ko bongwana tant ba mona mama ya biso a bongwani eko sunga pe ba ngo pe ba landa nzela mama siko ndengo memi o contacter ba pasteur ba lobi na oké il faut ba ngo pe ba le kanzela niao ba le kanzela mbwa. Yo boyaki namuna ki yango er pa pasteur na ebisinga bongo namuna ki yango deja bien te parce que bango mo bazana no basali ya nzambe et puis comme ce ki nga ndenge ne bakoki ko singa bakoki ko yebisanga makambona donc er balobi na nga bongo donc nakoka kite yango donc nazana na zaki na chwete nde na ina chaîne oyo po batomawa basungangai balukiranga balukiranga solution po na komape mutu ya malamu katsa batu donc voilà
chers internautes, ya ko lobezate, ya ko commander ezate, ya ko commenter ezate, ya ko bakisa ezate, parce que to zana ye moko awa en chair et en os, ser na biso ye moko aza awa azobeta histoire na ye a pasipe mawa na ebike ba oya nzambe place baza baza ya ko sepela ba monike nzambe Jésus gagne toujours kande balobaka. Donc to récupérer à moko o ezaki ko kende na ko bunga nzela o ebunga ki deja nzela. Donc ezana esengo mingi na minute oyo bana na nzambe bozali deja ya ko sepela o ngana ko lo bandeti na côté ya ba pasteur oyo okutanaki na bango bakoza la jaba faux pasteur to tie ja point côté na bango cher internaute. Lelo de aye ko solo na ngate kasa yende ko solo na bino numéro na ngana sir bomo na ngo wana nyona ngeza sewana na chaîne na biso bomo na numéro na ngeza wana ba komi Clara tambo nyona nga téléphone ngeza wana o nyo soto aye bi pasteur ya bien déjà nga mon pasteur Fabrice Kam asa ja vrai pasteur nga pela o meka un peu ko sunga ser na biso ko mema e kuna to yo ka ndenge nini e ko se passer na za sir e ko le kamalamu o yo pa moniki asa pe na pasteur ya bien o ya koko sunga mama na biso ale kana ba délivrance bo benga juste ka na numéro na nga wana boko zwanganga moko na ko orienter bino na mema mino tie pa ma sœur po bo sunga na ba prière aza vraiment na besoin nango po aza na po sape lobby aza la mwasi ya solo oyo aza kana mobile na na kati ya ndaku aza la kana bana na na kati ya ndaku donc voilà tozoko bakaka tozoko bakaka malembe malembe na mama na biso alobi to tanga vraiment komboté alobi pe to bombe longi po aza vraiment na besoin ya ba pel msusu te o batwa koma ko finga. Oh, longwa, yo, ça qui bon au point nini, mais ça qui n'y a au point nini, tellement azan besoin bleu qu'on a été vraiment stressé pour azan m'énoncer spirituellement. Bon, quand ça a été physiquement, parce que l'année si n'a moli monde, donc il paraît, bateau, on a pas qui bon au condition, on a pas ça, bateau, mais ça la m'a bien. Toi, bah, mon isco, il y a comme une colucaya nanzela nzambe, donc azan vraiment m'énoncer spirituellement et puis physiquement, y a un azan besoin de pasteur. Ce moment, on a bêtis, c'était qu'on a un pasteur pour azan m'énoncer spirituellement, azan peut m'énoncer physiquement, y a un autre coup. Bo ya kope sa combo tope numéro na ye tope adresse na ye o union surtout ayebi ki akoza na motema ya bolingo ya kosunga ye aluka pa pasteur Malonga benga ka na numéro na nga Clara Tambwe or blanc aigle jaune na ko aider na ko orienter bino na omema bino po na ko kutana mama na biso o tozana ye awa donc to benga bon ba mama Dubai to ndeni na ebite po aboyi to lo ba combo donc voilà. Maman a biso tozoko bakaka tozoko balikambole za likamo ko ya pasi pe mawa menga na kolo banuka ba courage hein, parce que liboso oyo sali deja ya kondima ko tika makambo wana eza ja eloko mo ya malamu oyo nzambe na mokili ba ko tikote ba ko soutenir oyo okozwa solution na problème oyo siko soki otiki ndongo lobo lingi susute oza jana mbongo no moko ya propre ya Malonga we uti panza moko continue ba faire pone to kaka se boboyi ba makambo wana banda kunyoso ba pesa kibine ko zika mituke ko zika ondi ma vie ana suso zonga suna pasi otiki bisengo nyoso ozano na besoin na ngo susite o prefere otika no nyoso ko manoka na lilo ba nzambe to ba ho ba bien wana ba mbongo wana o garder yango pone ba zomena so spirituellement ba olingo continue na blo na bangote bozonga ka zero tombo ngwe continue ka ko se multiplier soki na tiki makambwana na ko bon na biloko nyoso o ba pesa ka biso donc na ko zala na ngulu susu bosenga te il faut nyoso bango ba récupérer et puis ngai na landa nzela ya nzambe na ko mako sambela donc na ndimina tambula na nzela ya nzambe donc préfère zo ngano zero ondi ma passe mais oza na nzambe. Oui, nous allons la passer, nous allons la nzambe, donc y a une de la préférée. Donc voilà, à préférer zone à zéro, nous allons assurer et pas nzambe aux zones à zéro, parce que nzambe bazali oyo à quel nyoso or diamant nyoso bumunara oyo, isa y a nzambe, y a libosol baka kato lukana bokonzi ali kolo, et puis oh nyoso tika le kope sa mille episode, de fait car que son dimi kolanda nzela na assuré ok, okozala jamais mobola, okozala jamais à zéro, okozwa oh nyoso okozana ngo posta, et lorsque ça la biso ka ba jeune fille zara toujours pressé, donc na ebiti. Toza tellement pressé, toza a besoin kaka lelo lelo o ba monanga ba moko na apparaître so inde nini, ba monanga na iPhone 11 so ki nini wana bolobaka, ba monanga na jeep, ba monanga na avion na voyager na ke Dubai na ke Maroc na ke Paris na ke Londres, ba monanga na donc o nyo so te pesa mutesengo.
okay, na vie ezara bongo te. Chaque chose a son temps. Ata boza posa ba mono na makambo wana. Gardez silence. Luke longa nzambe. Un jour olamkaka na tongo moko bo nzamba pesio. Nga na na lobanga za exemple à suivre parce que na tamboli partout presque na monde na tamboli na baninga ya modèle na modèle na moni pe ba o pe ba évoluer pe moni ke e moninga ke inga na zakaka mais na bujaka te na ninga na kate pona yebi ke tant que na za mwana nzambe tant que na simba lilo ba nzambe nzamba lobi a pambola kana ngonga lingi na ndenga lingi pe na moto a lingi jo a osepela pe na abi a lelonga pe na sepela na pambola clair a tambo or blanc aigle jaune nzamba ko visiter nga na oza beni mais ba fille ebele bazo ko kozela tante yango moni bazo kwela ba problème lokola mama biso ndenga kweli makambo akenda ki ba Dubai a part Dubai a tamboli bamboka ebele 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 mais malheureusement azu kimiati a bimara na ba nyama oyo ezaki kotale même na boinde singani ya usoe na moni eka na musika deja na bandana ngamba na kokania uti nasi libota na ngamba mbaba yebiki na kokania uti mais ozu siko nya uko misie mobile nayo ozu mbo uko misie mobile nayo yebisanga oza su mutu c'est que upo komi lokola nyama wana donc voilà balobi to landa nzela ya nzambe yango deza ya motuya en tout cas ba courage ebele na mama na biso parce que eza facilité kotika vie ya, ya mbongo ebele lokola ndongo otangela biso ba atangeli biso tu ba bien na etu en tout cas so na mina lo bango a wo ko ba tete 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 mama wa vanda kaka akubongwa na kama lema lema ba bien ko tika la boite mais boyoki a lobiki so ki a bongwa ni ndenga zo luka deliverance ne un jour esimbi ba koza l'obligé ya ko botole nyoso ba botola kango ndeni tokoyo kaka epana epo biso toza amando wana te ezika ka olamukana tongo voiture sali ndenge ni doto yebite to yebite mama biloko amba oboto labino ngo spirituellement olamuke limwe to esara ndeni po otika la soise biloko wana baboto la kelik mwakate me eko banda kozika yango muna bamoto kobimakaka yango moko boye ostuki boye biloko boye ezike ostuki biloko boye epeli moto donc ebungi donc kaka bongo. Voilà, cher internaute, tout ça vraiment clair. Nabino, tout ça n'est loco, moko to, tout ça le bango qui n'a cessé pour vous comprendre. Tenir son assez beau comprendre. Maman, ça le bisou qui a changé, n'a l'unga changé, a commis un zambé, ba salé, ba délivrance, ba rompé, ba toana, ba rosa obligé, a rosa bloc, on a bondé, kabal, ba vanité des vanités. Yeb sangai, et si kabon, ou kiko lukanini, ozu bo mengo, lobi n'a moutikali par terre. Donc, bon, lukanamino, un zambé, yangonde za très important. Yangonde eko sungabino na mabota nabino. Si on a minute ceux qui mobile à se présenter à Balayo pour ngana naza kondima aux délivrance pour naza déjà un pasteur à celle à nzamba solo ngape côté ngana au memayo balandina biso pe Chantal monga ba ti côté ba au memayo au cause délivrance ce qui un jour ce qui mobile à se présenter à Balayo aux appel sur un sentiment ya mobile to kara sentiment ba nyamande tika no to na minute sentiment on est silio pe déjà comme au lobby ngo changer na minute sentiment wana et donc ezanga lisusu te po nazoluka délivrance tanga nde libiki nanga sentiment wana ezali lisusu te donc nazal vraiment na posa kozala mwasi katina basi donc azala posa kozala mwasi katina basi ce qui papa se présenté o ya vina epo to ba ke so muta bongwani nzamba tika kayete ce qui o ya vina aye alobaza na d'accord ya kobala atiki na ba nyo atiki na ba mbwa abo ina ba sentiment wana po Biblia epekisi mama na biso siko to kobi na presque na suka emission na biso presque metozana nu conseil ni okope sa bande kono ozaki na bango kuna o bango ba bi plus jamais ba ko tika te bazaka ka wana tili fobo conseil ni okope sa bango conseil nga na kope sa bande kuna nga wana batika ba vi wana batika bandela wana za bandela mabe ezo mema bango na mabulu batika bandela ba vi wana eza ba vi moko ya mabe makasi balanda ngai to sangana to kuma bala na nzambi donc voilà alobi bolanda yeba o boza kacha mondo wana busala shwa o ya sali bo rejoindre yebo kuma bana na nzambi ekozala bien naza si conseil wana esi ekomi
Donc, na loba kaka na répétaka. Soki na lobi, na lobi, na lobi. Moi, une minute de silence. Une minute de silence, nanga wana. Ezara ya pambate, ezarande, ya kope sa ba mbote na ba o ba lingra ngai. Raïs Tibanda, le lion blanc. Ya wili mouche, niko damboka, na bo saniote. Donc, voilà. Na lingi bino mingi, ba o ya ngai, o bo tika rangate, bo soute na kangai. Na pasi na bisengo, bo zara toujours nanga. Alors, na lingara jamais ko sa l'émission, toko sili sa maloba. Donc, il y a un peu de temps pour donc, voilà, chers internautes, vous avez branché la Chantal Monga TV. Ma solo, oh, tu es la rabbine, on a ça sur les carabines, persité, son rabbine, on est le lot, oh, ma fille, oh, ma ticaluana, peut-être à partir de Yande Konabango, oh, Andimi Konanzela, Nzambi, Bango Pepa au Vanda, Bakokipo, ah, Bisope Totika, Tokin, de Tolandanzela, Nzambi, Nyoso Bozon, Kakana, Chantal Monga TV, Nil Paraya, ah, tu es la vérité, tu es la rabbine, vie réelle, ah, beze zate a to yakande ko sunga bino na mabota na bino o nyoso pe place azali amoni ki azana likambo moko boye songolo pakala etungisiye to pezo tungisa ye azana besoin atika azana vi moko ya mabe atoza kinganga atoza makaba atoza ndoki obi anangina lekana na Chantal Monga na pesa témoignage onatika misalo basunga ngape balukela nga basala nzambe tozali wana pona bino bobenga ka juste na numero na nga wana bozo nga moko en personne to solola to koyeba nini to kosala awa nyoso tu elekana nango o télé réalité o cuisine ya bastar o ba analyse tout ezali awa na Chantal Monga TV mais pona lelo to yakina na di solo oyo ya pasi pe mawayande kona biso oyo aza parmi ba fio ba kendara Dubai histoire wana actualité wana to mona ki esele kanaki ba tu deja ba pema ki me to comprendre te sera bi ah nga na moni makambo nde ese yindi bwe ba secret na biso e bimi bwe nga fonatika nda contacter ki biso nde mo moni to memeli bino na plateau awa a expliquer bino asala ki kuna elo pe ni ne pousa ki a lobby yango ma sœur côté wana to meke un peu ko bossa na me tozonga nanu tango mukenda ki yo e bien na mutu wana atant ke connaissance après nde tango bo solo la aya aya biso ke cop eza bongo boya ki te pour bon nga na boya ki te parce que era solo nanga e bisinga yi cop eza li to kende to sala ba to kende to na aibisi kinga li boso ke non azana maison na yekuna Dubai asomba ka babilo ko na prix de gros nenga pe na mona ki ma bete parce que le ko na yeba ki ke na kenda ki Dubai po na kenda ko sala ba fer na somba biloko ne na ipsa ki to kendi nde na ko kende wana nde to ko kota na ba circuit wana ya ko sala makambo to kenda ko sala kuna na Dubai donc voilà kande ba le la chair est faible hein? To zaka batu et surtout yango moni nazo beta c'était nazo beta c'était bozala ba complexité bo wela wela ti bozala kola nga aigle jaune clara tamuna sima kamna lo ba leki ya moto ange ka bongwa e bingana ningana kati ato sombi meble ato sombi ba parking a mutu ko tanzi boye ato koti na ba maison modèle na modèle koluka bilamba cher côté nanga e beta kanga ti dona za toujours calme pour na ebiki. Chaque chose a son temps, il est temps na e koki eh. Nzamba pesa mnamu nangonga na elo kwa e tana e koki yanga sombi. So ipa swaki azwaki ona nenga nzambe gloire aje. E bon so azwaki ona nenga mokili. So siko yo envie le kwa mama na biso envie ki toko lo babongo. Po so ko envie ki te ba meme o ki tokei, place moko boye circuit moko boye toki ko lesa ka bambwa, toki ko mesa ka bambwa mabele. So ko zaki muto o envie ka te. So ko za muto oyo oza complexité o boya. Donc quelque part boye bakake complexe za mabe ko envier eza mabe bozala toujours na confiance ya vina bino moko na etoile nzamba pesa bino bozala na confiance ya likambo oyo nzamba chakati na bino boye bakake un jour mutu azwaka toujours asila toujours ko bonga mutu moko takoya na mokila souffrir tili wana e jamais a moins que ba nzambe te soko ye bi nzambe o mata o kita ekozaka kaka na mokolo oyo loboko nzambe ko kitela yo ekopambola yo ekopesa yo solution na ba probleme oyo oza nango likambo mama biso akute nango na sa sur ekote ya bino nyonso tu yango na yesa bino bozaka branche na Chantal Monga po esunga kabino tala sikonde ti boye ba fimu susu o bakendaki na ye ba tikal na vi wana mais un musuba ozo suba am tende bazwaki a partir ya
Chantal Monga TV ndebo ko solo la ndebo zo muna azo so na bino boye ba tala baba eh manda ngoza ndebo ya kisi bakenda ko tinda baba maba nyao eh ngala moni sokili kambone elinga na okendete bozo mona nulle part ailleurs kana Chantal Monga TV bozo ba émission ya ba jar o eza réalité to sa ba blague te po se to bando sa ba blague to ngato tika e Tu as dit que tu as tenté. Tu as dit que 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 tu as dit Mama na biso yaya na biso ndeko na biso ya mwasi azali awa donc tokoloba mingi te tozo kende deja na suka toza deja na suka parce que o tokokaye ko sola nae ya malonga deja na za sur to sololi nae boyoki o ya lobi mena otika bongo te na ko chaeli su micro nanga aloba liloba msusu peut-être yi ngana kutuni yete me ezaki na mutu liloba nini okokoloba oyo totuni yote question mo totuni yote moza na réponse moko okoloba avant to clôture ya koloba ezaka que non bande konanga ya basi il faut pas kozala ko envie ya ba vie mususu parce que eza ba vie moko ya bien te nga donc na Zala qui n'a vu normal, il y a Zala qui a wa, na kei pour la grosse affaire, mais où est comme il y a kuna, donc complexe net, oui complexe net na kingai pour na en tout cas pour na vie à Dubaï ça, bon pour na vie à Dubaï ça bien makasi, donc vie à Dubaï ça qui toko makasi, au comment na bateau, na ba voiture, ba femme d'affaires, donc bah ça vraiment na ba vie moro ya malamu, nde inga pena lingaki. Na sala ba faire pour na kindo soma ba biloko na nga ya malamu ba conteneur ya ba bituke ya mais ko kinanga kuna donc na ko kutana na ba circuit moko donc impossible donc yango na donc vina nga isa donc e koma ki prendre na na ko complication donc c'est to comprendre ozobeta ka c'était que ko envier za mabe ko za complexer za mabe pour na souhaite comprendre bande ko bazaka bongo batika oui bande ko bazaka na complexe fo batika donc ndengo zaleli na mukio nzamba zo pesa yo zala nango tikala nango maleme malembe okumate donc tala babiso oyo tulanda ki via Dubai mais tala lobiseka to suki to komiko ko kendela bambwa la banyau donc yango wana tukutaki na pasi nyoso oyo donc Et donc, ça n'a pas si mingi na motema. Pas si mingi bande konangai. Balandia chen oyo. Et donc, ça n'a pas si mingi na motema. Donc, nazo kokate. Donc, motema n'angeza bien te. Maman s'est calmée vraiment. S'est calmée. Comme on l'a déjà. Oyebi déjà nzambe tokolo bapo déjà tango bike na eko lukas. Bunto asunganga na luka delivrance. Donc, c'est que ozo lukandelo nzambe. Se calmer ba courage et bien nzamba soutenir yo otika otako tcha loboko okoleka na ba délivrance akokuta nsona ba sala nzamba solo ndeka na otako lobanga mope déjà pasteur nanga Fabrice asa dia mo sala nzamba solo na romema yo ba internet na biso pe ba otsunga yo ba otika yo te ba lokelo ba pasteur ya solo oyo ba senga kana ba condition te ke lekana mo pandi ko toto sa moi mouvement du corps oh pesa na no dim pesa offrande non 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 mutazue lokoyo ayeli pa na ote mais o bandi déjà ko tchele ba ta Arif, n'est-ce pas pasteur Moussou Boué, au Kiro Lukaye, vous savez l'émission, mon couti Kaye. Carnet Penza Moubim, Baba Tienabi, qui va au coma, ma combo. Pasteur. N'y a soin à tout le bel an. Vous avez branché la Chantal Monga TV. Et puis ça passe. Oh frère Patrice Aloba, je cherchais les mondes. Je l'ai trouvé dans l'église. Et l'église, je l'ai trouvé dans les mondes. De obiso tozo mona musala ki konikezo eza makambo pasteur batu bazwa ko luko emission et puis emission na msusu
olobarano pesu makambo nzambe to olobarano ba mambuzanga tina me quand même linga tabato bazwa ko luko wana oyebi bango te me bango ba yebi yo yango na lobaka ba lobaka mutabate me lekyo mele na sens nini yazo mona yozo mona ite alors fo oyo yozo mona te wana zala na yena mo ekenge parce que pasteur wana yebi bisote me bisote yebi tango ndetingana na kende na image na ye ya mabeke pasteur azo singa ba mbongo patandi bino na kayebo eloko abukwa ya bato bazolinga ba kota paradis soza mbongo te okota na lopango nete ozwa kiti na ete okosa le mission na ete donc komi pena commerce toke wapi ezo pesa pasi pe mawa ndetinde kona biso aza besoin deliverance tisiko na ya kangola mite le lope ma milimo wana pe bako dominer pe bo balembisi elisu mote mazongi ne su na makambo eh mama soki le losko vandi po bi ah nazuna ngape ba pasteur honte koto ba senga nzoto koto ba senga mbongo mbongo po lobi deja ba komida ko récupérer mon kemu kyoza su na ngondo ngoza ina ngote siko soki inde ti diable ba kote lo ozonga ozonga bon na ibite po nde azabu na zoko kasusute donc nde azabu na zoko pasi mingi na motema. Zambi, chers internautes, vraiment, moi et tout solo, les tout le bisse sous maman et son mingue, c'était vraiment choqué. Tinga la zolo banabino a yekuna. Donc, azo, donc, n'a mon coutoune dans les forces, à qui pour même temps à bétenga et solo, yalinga kingaka, anacha, kamirana loba. N'a m'insista qui n'habite yo payaka, au loba. Peut-être vous en avez besoin, c'est calmé, maman, c'est calmé. Moi, je suis sous mingue zate, et ça le quoi nazo rappelé au monde wana, et zo choqué, et zo pe sa passé. Moi, bambo, te kakapo, na ebike, oko zape na baninga. Soko boa kata, ou pe sa ta famille, peut-être bako ye, bako mwa famille, bako comprendre, ah, za moutou tel. Pour le beau, za vraiment na bezo ba ye ba identité na ote, pour na soni. Mais ye ba ke, nzamba za na yo. Bambo, te nou kakata na baninga na yo, quelques personnes, ba connaissance na ta 3-4. Na pe si mbote na nga. Naba oi naba nyoso ba ebingai et puis na pesi mbote na nga na ba proche na ngai na pesi mbote na ngai na bana nyoso ya bana na pesi mbote na ngai na ba ya oya ngai nyoso yo ba batikalaki awana kin en tout cas na zana bino na motema ngai ndeko na bino si na songi deja donc voilà aza tellement d'émotion hein. Bon comprendre il y a tellement d'émotions à quoi gâteau le bâtiment n'a pas le biseka na makasi yango moni à quoi qui même pas kutanga ba kombo ya bato mais ya malonga ezande message yo a outi koloba
po esunga bato yo bazali kaka na kati ya mondo wana ba mekempe ko bima esunga pe ba o bazana posa ya kokota na mondo wana bakata makolo bakota te ba yeba ke mondo wana eza makambo ebele ngana soli na ebele apa ba nye una bambwa eza ya mamuso ebele na simana basenga e bango oyo eza ke eza ya pasi pe mawa. Donc voilà ya malunga zakia kusona mino yangwana a solo lina bino. Donc voilà bosunga e bo memela ba sali nzambe ya malunga ya solo solo pona bakangolai toko sala pe susu effort toko luka ba oyo pe bazana mondo wana tilelo toko yela bino bango a na plateau ba ya pe ko solo to tuna bango bango ba rotiko ba rotikate. Donc voilà ya boeza kana Chantal Monga TV bo kende te bozaka wana boko zala décité ndeka na lobaka ngai wa bino or blanc Clara Tambwe aigle jaune de Lola moi si ya pembe esa couleur nanga so na komisi yango bo tenir nga regarder po miso ba pembe nene moi sa mundu nene te na fini nanga mutu te na mikumi sika poso nzamba pesanga moi sa pembe or blanc Clara Tambwe aigle jaune de Lola chroniqueuse na mino bolinga mingi kwa na ninga bino po bino bozaka yanga nga na za ya bino na loba mingi te po tozaki ne solo moko zaki tellement mawa moi stress ça mon thème mais na za quand même muto na yaka po na sepeli sabino na koza toujours na kacha mawate yango moni ya mona flashara mwa ko sika po esa bino bien na banda kuna bino. Donc voilà minga kolobeza te to comme na biso na suka ya émission na biso ndeka na lobaki na beti sete o aza na posa ya ko contacter biso po akuta na sœur na biso abenga na numéro na ngeza wana na se eza na WhatsApp eza na appel normal boko zo biso toko me mabino isika ma sœur aza po sunga ina délivrance. Excusez-moi, minga olobeza te na pesi bambote na nga ya suka na camarade de mon cœur balobi moninga na nga ya bomwana Lulu Lex la femme de son excellence Lulu Lex maman ministre na bosaniote Benita e Kalanza maman TikTok ba bon séjour na yo place ozana Kishasa bino nyoso to baninga na nga na lingi bino mingi na zo répéter po na linga bino mingi Brenda Kalombo lo Gerda Kabea France ya Tambwe, Laetitia Midi, Laetitia Chowa, nani susu na bosa ni ritma, nwa na beauty tu mono, bosa telme bile na zaba ninge bele, e bele dan liste, misuba kenda ro gange la nga su na sisi emisyon, nga yo bosa ni, na bosa na bino te jiste bo komprende ki za kamera, to toweli sa kangonga, e en plus ya kamera pe er mope bilo msupe bunga rana mtu, donke na ningi bino nyoso mingi na bosa na nga bino te na ninga, na nga bino bosa na mote, mame, kamera ka ende pe sa mwa, koko so boza yanga. Donc voilà minga o lobeza te ma sœur toko tele manabiso toko mina suka yesu moi c'est mbinga boye diable lingi kaka zoaye kaka ke na monde na ye tandenga melinga abimi singa mioto mioto bino mo bomoni moi sa boye fo bunda tala vraiment voilà fo bunda ke kana nzela nzambe bosunga bobenga na numéro poto sunga ndeko na biso ayamba nzela ya nzambe alol amona lola abala abota lobi vine ezala malamu. Donc voilà ndeka na lobaka pona lelo to suki awa meto ke libela te bino nde bozaka branché na Chantal Monga TV po bomona lisusu or blanc na bino aigle jaune de lola Clara Tambwe il faut bozaka branché na Chantal Monga TV mais pona lelo tosuki awa. Bisous, bye.